your drill. Yeah, what's up, my people? It's your boy Enos B, and guess what? America, for the first time, Alpha Congo number one, Enos B, is coming to you. First date, we're gonna be in New York City on August 5th. We're gonna link up at Sound of Brazil. Make sure you get your ticket right now on Lenoir Entertainment. All the information you need is right there. This is gonna be the big party you don't wanna miss. Eza plaisir munene kozala liboso na bino na minute oyo komemela bino video ya sika. Alors merci à trop na bino ba boza kolanda ngai na minute oyo. Bino bato boza kozwa tape na kolanda ngati na suka na pesi bino merci à trop. Merci na bino ba abonné à sika na chaîne Chronique Dinet TV ndenge na lobaka bokozala jamais déçu. Merci pe na bino ba boza ko partager ba video boza ko liker. En tout cas, je ne sais comment vous remercier mais en tout cas le Dieu seul sait que je suis vraiment fier de vous. Je suis tellement fier de vous. Lelo nangina memela bino ba nouvelle oyo mingi mingi bato batiela kanga tembe bozomona ezokoma vérité. Mutu nyoso oyo ayebi idéologie ya musique, ayebi généalogie ya inosubi akozapete na likambo ya Amsterdam. Le premier congolais oyo abeta na 2014 na Amsterdam. Eza inosubia beta de concert. Lelo inosubia za na V5K. Seto longoli 8 na kati ya V5K. Auzala mwana 17. Ba 2014 zaki na 17. Ba seri ya beta. Nzembu ya concert na Amsterdam. Sika na aja 17. Inosubi deja beta tourne wana. Fali oyeko beta Amsterdam apre 8 ans. 8 apre. Et puis na aja bakara 5. Donc mutu oyo ala kisaka nzela bazalaka toujours simanaye. Inosbi azamuke me costo na makambo za kosala. Inosbi makambo ya Amsterdam ba salo ya beta deja ba image za wana eza mindele na mindele nde bazawana. Le seul congolais oyo aze koyemba na anglais azo animé pe na anglais. Nalo tomona yango te a part kumona makambo bongo chez Inosbi. Le premier musicien ya kusala makambo na Amsterdam. De concert, moko zalaki festival, mosu zalaki concert. Donc fali ozo beta musique na retard. Bande kona yo, batu na yo, oyu, baza kolega na réseaux sociaux koloba tie le sel pe le premier musicien ko beta na Danemark, bakosi. Ba e, batango na lobaka toujours ke ba musicien oyu baza ko vivre na lukuta na réseaux sociaux. Eza fali poupa. Carrière mobimba ya fali, eza monte na masonj. Bota la pe batu baza simana ye, baza kwantoure ye, ba oba lobela kaye. Nyonso a 90% bayaka na lukuta sur si les réseaux sociaux. La, même la chose la plus facile, la plus simple, lokola concert ya Danemark, koutu ezala ki concert, ezala ki festival, azala ki tete d'affiche pete. Aikendeki nene ti batu ebele bakendeki. Me baza koloba ye mutu abeti concert. Bota la nanu grandeur oboza kolobele grandeur ya fali. Soki aza penza grand. E pi batu bayebi ke grand wana aza koya na festival wana. Me sali wana ngake bukana. Parti wana place esika basala ki manifestation wana. E ngake zala penda ya kubukana. Malheureusement, et puis heureusement, binono déjà bozo mona ke fali popularité na ye ezali susute batu wana bayaki pona bango nyonso sobo bandi ko lukisa sika ba oyo bayaki na musique ya fali na groupe wana bakozala pe 10% te bazala muke. Excès ya kokosa, excès ya komantir batu même bawaro bazo koma na confusion bazo ye bate vérité ezawa pe pona fali puisque makambu nyonso a plus au moins 90% maloba nyonso baloba pona fali eza lukuta bazo lobela sold out na festival depuis quand festival za la sold out me baza koleka ba lobela yango kaka bango fali le premier congolais ko beta na Amsterdam fali aza le deuxième toloba après Inosbi. Inosbi beta deja deux fois na aja 17 Inosbi aza ko beta kuna mais après 8 ans ya concert ya Inosbi na Amsterdam ne fali aye ko beta na festival eza concert na ete eza festival
bozomo na difference. Inos bi ba passé na ye ezoko malelo yo ba présent ya fali ipupa. Erf inos bi ale kana télé azako lobake ba leza côté ne bo memaka na ba musique, ba leza côté ne bo memaka bo komisa ngo be formation boza komona. Même eloko simple ko loba fali abeta ki na festival boza incapable, il faut bo lobake abeti concert. En même temps bo bi ki azala ki na festival. Et puis azala atikala jamais koza la tête d'affiche inos bi ba festival ne nyoso nalo ba 90% ba festival o inos bi ki ndeka azala ka tête d'affiche bozomo na grandeur ya mutu fali azala tête d'affiche teme inos bi azala tête d'affiche et sika ba kenene na Côte d'Ivoire na ciné wana inos bi tête d'affiche i fali a presta kite batu ba presté za laki inos bi roga roga na batu kuna ma groupe ba congolais ya komude Congo mais tellement que bango baza ba chalukuta ba ye na blukuta ba bandi ko sala ba les a côté ko komisa ngo ndire festival lelo bozomo na ba réalité otoza koloba et même la epesa bino pe idée epesa pe bino mayele ke bozo kosa mingi bozo kosa na biloko na bino boza ko kosa nango je vous parie que concert à ya stade de martyrs a fali et risque que zala kutu reporter puisque boko mema batu na mbriema boko mema batu na confusion bino moko bozoye batelo koni bozo linga nazo comprendre que bozana posa ya mbongo bozana posa ya visibilité mingi boza kokosa bawario mingi baza kotala bino mais biso tozana posa makambo na te faut tozana posa ba vérité po bino boza kolia sima ba vie biso tozana kolia sima ba vite tozana pona kolobaka ba vérité. Inos bi c'est le premier congolais na âge 25 ans na lobi bien na âge 25 ans ko beta tourner na États-Unis le premier congolais ko beta tourner États-Unis na âge 25 ans le premier soki bozana mususu bo kisabiso eto ko toko beta pe maboko donc pour parce que des fois mutami ko saka na ba recherche mais oyo na za loba je pèse mes mots que Inos bi c'est le premier congolais ya ko beta tourner na États-Unis na âge 25 ans. Le premier congolais ya ko beta tourner na tournée européenne en 2019 ba seria corona wana so e bandela 2020. Inos bi beta combien de concerts puis ba annuler pona banini pona corona. Le seul congolais na âge 23 ans a beta tourner déjà na Europe. Mais azako toute lango toloté. Pona ye makambo azo sala c'est normal, c'est grâce savoir faire naye azako kamo yango te mais bino eloko mke falazo sala ezoka musa bino parce que boza sir na bino te boza nano na doute na musicien na bino likamyosa ko sala eza ouf po na bino mais batu o baby makambu baza ko mona ke boza sala ba trafic de fiance yango boza ko zoa jibe mpiana victime azako bima victime na makambu parce que za koloba vérité et puis bino bolinga ka vérité te yango boza ko sala ba émission nyoso na lukuta si lukuta lukuta. Le premier congolais Inos bi ya kozala na evre le plus vi amemi batu depuis 2019 ti lelo evre wane za kaka le plus vi ti lelo pendant que boza ko babino nde babino mais evre ya mutu elobaka place na ye bozomo na yo petit lelo meilleur chasso ti lelo za elengi bota la façon ko bina ti lelo clip ti lelo nzembu na yango moko education ti lelo nzembu oyo fali akobeta ka koleka wana ekozala te nzembu oyo eza na signification kozala wa koleka wana je ne passe pas que fali za capable ko mela biso biloko aboyo puisque ba musique ya fali ezala ka lokola brillant ezala ka penza ba musique ya amete eza ba musique moko boekaka kosa leka nenga lobaka. Même mutuloko la Inos bi le premier jeune on a le baka na musique ya Congo ou azo pesa mikolo kutu leçon passé ya passé na ye passé Inos bi eza mingi mingi ba présent ba fali mais ba bot ba kondimate puisque vérité musuza la ka difficile ya ko melango vérité na za ko pesa bino za difficile bondima mais vérité ko tika la vérité tibe munene yope eza Inos bi abeta na Amsterdam deux fois avant fali pona 2014 na aja 17 abeta deja kuna sika tolo bate ba vérité faut tolo bakango na aja 17
na 2014 ino sibia panza deja ba Danemark wana Amsterdam ino sibi nakata binote azana tourine Etazini bosomba babiye bosomba batike puisque ezala teke no batike le komi sold out boba na koloba loba bino bana Etazini boza na internet na maboko bino boyebi ndenge ya kotelecharger makambo boza batu ya sikate po ba expliquer bino makambo oyo a moins que bolinga ka integration te me muto ya s'integra deja ayebi ndenge ya kotelecharger ba tike za loko pamba boke ko soutenir musicien oyo za le plus célèbre lilo na génération na bango inosbi tigre boke ndeko soutenir ye encore sa ko kende kutu ko kende musika avant ko ta kende Etats-Unis na Lomé aza na concert akobeta na Lomé. Donc na Togo ye akobeta suwana. Donc inosbi akomi presque musicien le plus sollicité na na nini na Congo wana le plus sollicité libande komi inosbi. Ezate ke kowelisa kana et puis soki baza ko tia inosbi yezo koma tête d'affiche direct na babiloko baza ko invité ye. Sika mutu ya boye et mutu alingi ko lobela ye bozo benga ka batu ko menase batu na esprit ya bien soto bandi ko loba penza ko detailler makambu na bien bien sa ko kosa na bawaru babi bien ke na meni choyo inosbi aleki fali na meni choyo inosbi aleki fali na makambu tu fali azana bes makasi grasi ya batu oyo ba lobela ka ye comme la kabatu lukuta na ba réseaux sociaux chaque jour makambu obino boza koloba il ne faut pas oublier que batu nyoso baza na ba internet na maboko eloko nyoso koloba soki mutu a tapé na internet akomona ozo kosa et puis bino moko bozo loba ke boza na ba déontologie na bino eza ya kokosa eza déontologie ya mensonge mais sika baoba tangela makambu ngote bazwela bino déontologie ya vérité déontologie ya sagesse déontologie à connaissance. Si kabino bozako sopa fali ango pe tellement ki alinga ka pe lukuta mingi azoko ya pe na poule na bino ya bato lukuta lelo bozako mona fali azoko nena kosila on dirait mu pepe azaki neti pine me pine mu pepe za kosila malembe kala mingi te ba kochia mutuka na banini na mabanga po mu pepe wanaweza isusute ba vérité oyo biso to lobaka eza ba vérité ko éveiller bato lelo stade oyo fali boza ko lobela naza ko douter naza ko ebisa bino ke stade one ko zalati soki ebete ko beta pena na ndenge bino moko bo mona ke ekozala na hotel bino boza ko lobela te puisque fali nanu un côté spectacle za zero aza bonté côté spectacle ba musicien na ye bazana hotel ata mukete ya ko tombola pena bato na stade ona ko sepesa bango ekozala ba evenement moko di deja vu eloko ya sike kozala wana te puisque ekozala impossible fallait que ne kobeta spectacle na stade ona koleka wera soni kozala impossible ekozala impossible fallait que ne koyemba koleka jibe ekozala impossible sika yako sala makambo nini akosala makamoni puisque na stade nini na fikin falaze capable autondi sa fikin pendant que za place mon kutu ya ofele maze incapable autondi sa place wana me place o ba wera ba tondi sa ba sala ba spectacle akosaka na tena ba jibe na fikin wana me fali azoko ka yango te mpi azaye le seul musicien za ku prester kuna me azaye capable akobenda batu nyoso kuna et puis mutu wana nde boza ko intimider nango batu ke akosala bo ako bouleverser l'okote puisque na minute oyo musique c'est comme redémarrer moya ko sabato susu ezate to comme na thérapeutique na musique moya sala lisusu ba kosa leka ezate jibe alobi boyoki mabe jibe alobi pe komba mutute mais bino bo se sentir mauvais lelo bozo zuwa ba doze na bino mutu lokola mundibu incapable ya kolobela musique na ye mais azoleka azoko ma direct porter parole un musicien porter parole ya musicien mususu mais gaz pe oza kolukisa oza nangote eloko oza koluke pa fali pe okozo yangote puisque fali aza na ba musicien o fali aza na bango baza date de plus de 10 ans orchestre wana mais bazo évoluer tende yo mutu alibando koya o évoluer fali amona ke eloko moko epa ya rubino aye azu yango Rubino kutika la kaka boe, tisuka.
gaz na yote pe mususu oza na zolo ndire so nini yepe mususu basi bazuye loko na ye akotika la kaka boye boko mona ida 2 3 za asili ya comme une petit commerçant ba vérité obino bolinga kamutalo bati mengana za kolobango parce que za ko édifier bino ba nzembu lokola regarde moi fallait ko kakobeta yango te nzembu lokola pyroman ya faire gola fallait ko kayango te au ko kayango te bino moko boyebi bien ki akokoka regarde moi te azana mungongo ya koyemba banzembu wana te azana mungongo ya koyemba banzembu lokola pyroman te azana mungongo ya koyemba banzembu lokola olandite azana ngote azana mungongo ya koyemba ba gombe na gombe te bo pesa ye penda poa ya kilo na ye bo pesa poa ya place na ye bo bo deplasaka mutu te ye aza poa leger azana niveau ba poa lourd te poa lourd lelo eza ba inosbi fere héritier akomi poa lourd na deuxième album na approuvé batu mona cheke azamu ta usakana na ite na sukeliao toujours babona analyse et à la prochaine bye.